la vidéo, vas-y, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Winga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16. J'étais à Mila, Bazako, Kadesa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. Voilà, bandeko balandia info 16 balandia Prince Ngangu télévision. Ezake sengo na biso ya koyeba ke boza ebele vraiment kolanda biso na ngonga oyo. Merci na bino po bozo continuer ko s'abonner na ba chaîne oyo totangi vraiment bo continuer ko s'abonner. Yo za na mituna tuna. Yo za na ba proposition sala. Yo za na ba suggestion de balobara toza prêt ya ko recevoir nyonso na ba critique na ba encouragement na bino et kozala le bienvenu et pas na biso bandeko na bino. Nde tolobaka ka télévision za radio te toyambi invité moko un peu spécial bolobaka ka ke non yo lingi ko yambaka ka makamba bukoko banganga ona batu boye vraiment tolobaka tozali pona batu nyonso tozali pona batu nyonso po ozala chrétien ozala musulman ozala orthodoxe ozala kimbangiste ozala bouddhiste soki oza congolais oza ndeko na biso ozala musulman ozala nani soki oza kaka être humain seke toza bandeko banyama kutu so bazwi antilope awo bakesangisi na antilope ya soki mboka nini omona bango baswana te baza bandeko pourquoi pas biso. Voilà pour ne pas monopoliser la parole na yambi frère na biso Marc Chimanga. Frère Marc Chimanga tokosolola na ye makambo tokosolola awa ekozala un peu belé mais ezokisa bato te. Yo mutu oza mutu aliloba, yo mutu oza mutu akimbangiste, yo mutu oza mutu a ntemo kwa kianza, yo mutu oza ya wapi landa émission oyo kobeta no libakute mpo na ngambo nyonso koki kotire moi leçon ya likambo yango na kembangu kokende koyebisa ye mbote papa na biso Marc Chimanga mbote ndeko mulobeli ya Info 16. Voilà. Papa Marc Chimanga tumesani kobenga bino frère Marc Chimanga pona bozali batu ya église du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Voilà. Église du Seigneur Jésus-Christ na mukuse soki tolingi toyeba yango mission nango ezali nini? Na mukuse mission nango ezali te biso to bongwana tokokana na Yesu Kristo bongo tokende kopema likolo na oto bengi enlèvement po soki nzoto na biso ebongwani te moyen tokende na enlèvement ezate but ya chrétien nyonso tu ezapote alongo mokilo yo amata lola pamba te maloba na Yesu Kristo ya tikela biso alibike na kei kubongusila bino esika nazo ya donc koya tokende na nzoto toza na ngote po Bible obike cette chair ici ne peut jamais hériter le royaume des cieux. Donc, vous allez bon côté. Et sengeli nzoto e bongwana. Pour nzoto e bongwana. Liya yambo il faut moté mananu e bongwana. Moté me bongwani dena liloba ya solo si mna moté ko bongwana ko bongwana bandeli na kati ya motema na nzoto na molimo pe na nzoto si manango nzoto tu e bon bongwani. Voilà. Olobiete bino mission na bino ezali batu babongola motema po Yesu akenda kobongisela biso esika. So na kali na liloba oyo lobi Yesu esika ngo abongi tanzo kende kobongisa. Tala nanu etandi ya Congo ndenge tozali tozana no soki superficie ya Congo to tozwi superficie ya Afrique tozwi superficie ya Asie tozwi superficie ya Europe Amérique nyonso. Tolonga na superficie tozwi bato baovanda wana après ye akeko bongisa esika pona bato wana nyonso combien de chambres à coucher fois ça là combien de ndako fois tonga ekozala ndengeni ya nzambe ye vraiment azali nzambe en tant que nzambe
biso tokokende na raisonnement na biso te. Je m'excuse. Tokende na raisonnement na biso te. Biso tozotalela oyo ya lobi. Pamba te oyo ya lobi nde yango ekosalama. Erreur munene bato basalaka bato balingi ko raisonner na likambo na Nzambe. Na makambo na Nzambe esengeli kondima la foi. Ya lobi ke na ke ko bongisela bino esika. Epa etata nanga na kozonga kuya kozwa bino. Mitemo na bino etutana te. Bozala na kimia bondimela ngai, bondimela Nzambe nazokende kubongisela bino esika. Yango wana atindaka bato na ye awa na mokili na liloba na ye pomba te bato bamesane kobosana kokende pembeni. Oya ye atindaka bayaka po bazongisa bato na nzela ya liloba na Nzambe. Voilà. So to ko comprendre liloba o bino boloba keza ya Nzambe. Hein? Pona bino kora eza liloba Nzambe te. Mais oyoke bite na biso ezali ke maloba Yesu alobi na biso na ke ko bongise bino sika nazoya. Maintenant ce qui olandi Coran mumboto na Yesu Kristo osangisi yango ekosimba te. Pamba te lobiko ezali bobeleka na kombo na nkolo Yesu Kristo. Voilà, wana donc ba livre nyonso o ba religion nyonso ezoko développer pour na bango eza ba livre moko sacré lokola Bible, mais pour na bino wana eza maloba ya Nzambe te, maloba ya Nzambe eza kaka Bible. Eza bongo. Parce que Bible keseni ne ba livre nyonso toyo eza na mokili. Livre moko ekokani na Bible ezate. Na Bible ezali ba pesi ba annonce, ba pesi bilaka na kati. Pe bomoni bilaka yango ekokisami. Ba annoncer makambo ekosakolama na mikolezo koya. Bokomi na mikolongo likomi yango pe ekokisami. Livre moko te na mokili ekoku prédire ne wana. Même science ezokota bulu ezokota mbu ba bulu yeki. Même livre mosusu ekokane na Bible te. Il n'y a qu'un seul livre dans lequel on peut voir la pensée de Dieu, c'est dans la Bible. Voilà. Bon, na kati ya Bible nde lobi maloba balobi pe ekokisami. Neti liloba nini o baloba na Bible biso pe na Congo wa to vivre pe liloba yango. Ah, ça c'est vraiment une très bonne question pour le Congo. Vous voyez que selon le plan Nzambe, il y a la prédestination. Kobongisama na yambo. Ndenge Nzambe alobaka, ba oya ye akufela bango par exemple Nikolusu. Ba yeba bango ba miyeba kiteke baza ya Nzambe. Mais Nzambe ye aye alati nzoto na mutu. Ba bengi ye Jésus Christ. Babomaye assez quoi? Mais ababomaye assez quoi? Pona ba oya ya bongisaka yambo. Tant ba ngomba yoki liloba wana nde ba mipesi de bandimeli yango. Alors ba wana nde ba kumone ke ah Nzamba sakolaki tina likambo etala ekokisa mi pona ngai lelo. Zomona liloba mususu pona biso tondimi ke Malachi 4 lelo ekokisa mi. C'est écriture ya Bible. Malachi 4 ekokisa mi. Par exemple, Bible lobike nakokutanga. Ouais, vous êtes libre. Na Malachi 4. Bandeko balandi bozwaka déjà note ezali Malachi 4. Na malako na pona batu ya lingala. Malachi, pas malako c'est Marc. Marc Malachi tiko na lingala. Bon, ekoya Malachi 4. Na Malachi 4 comme ça tout en allant nous to Malachi 4 ba lobi nini. Une très bonne question. Voilà. Malachi 4 tozo lukaka pona Congo. Avant to kende ba mokili mususu. Toko kende mokili mususu mais to luka promesse nanu ya Congo RDC. Parce que na Congo RDC parce que ça va. Nazo kende na pesi nanu. Voilà. Na kukulongola. Problème ezate. Za ma commune Nzambe. Malachi 4. Il dit ceci. Voilà. Tous en Malachi 4. Na verset nini? Tous en verset 22. Malachi 4 22. Tous au 23. Toké na 23. Avant que vienne le jour du Seigneur, ce jour grand et redoutable, je vais vous envoyer le prophète Élie. Il
réconciliera les pères avec leurs enfants et les enfants avec leurs pères. Ainsi, je n'aurai pas à venir détruire votre pays. Donc, cette promesse est la kamaki na Biblia et pas dans Zambéki. Ndakisa RDC tokozongo ndengeni. Ndakisa RDC. Na RDC baponami bazali. Bana na Nzambe bazali na RDC. Alors bana na Nzambe bazali na RDC. Likomi oyo etali bango. Pambate Bible lobi boye. RDC bato basamelaka partout mon frère. RDC bato bazo sambela. Menzo kande Zambe na bango ase bongiseli bango eloko ya bango ya mutuya. Nde oyo atolobi awa na mukanda na Nzambe ekomami boye. Avant le jour grand et redoutable, je vous enverrai Élie. Et Élie viendra, ramènera le cœur des pères aux enfants et le cœur des enfants aux pères. Voyez-vous? Donc il y a deux choses qui sont dites là-bas. Ramener le cœur des pères aux enfants et ramener le cœur des enfants aux pères. Voilà ce que Élie a RDC ngosko nani. Ah, tangu Nzamba tindaka mutu alobaka teke oyo iza pona école songolo. Voilà, eza erreur munene. Soki solo mutu Nzamba nde mutu atindi ye. Akolomi benga teke ngai mutu za école boye. Pamba te oyo Nzamba kosala ekozala pona mukili mobimba. Alors na mukili mobimba ba oya ye bako yeba le code Bible le dit que mes brebis entendent ma voix. Ah, ba yo ka sonne cloche wana izali yangai de wana RDCP azana kati. Donc lilo bakoloba ke ezaka ka pona RDC mon frère ezate. Oyo bambenga nga zaka prophète pona RDC non. On a un prophète ya bato muindo non. Soko za prophète Nzamba tindio eza pona mukili mobimba. Pamba te Nzamba zotale l'école mon côté. Dieu est le Dieu de l'univers. C'est lui qui gouverne le monde entier. Alors, biloko tout izara mukili salami na ye. Hein? Bato yo to salami na Nzambe. Donc au moins eloko moko mutu akokubi ko non biloko tout c'est Dieu qui l'a fait. Tout est créé par lui et pour lui. Voilà. Mais ce que biloko nyonso olobi esalemi na Nzambe. Biloko nyonso kilami na ye. Mais pourquoi bozotanga oleke botanga kaka esalemi pa ya Nzambe me bochaka lisusu ke Nzambe akomi Jésus. Ale Jésus akomi Nzambe. Place wana eza omoni ndenge na uti koloba awa ke soki olingi koyeba makambo na Nzambe okoyebela ngo na mukanda na Nzambe de Biblia. En dehors de mukanda na Nzambe moyo oyeba makambo na Nzambe ezate. Makambo na Nzambe oyo babengeki ya Jésus Christ lokola Seigneur. Pour la Bible nde balobi na biso boye. Un enfant nous est né. Un fils nous a été donné. Donc Ésaïe 9:5. Un enfant nous est né. Un enfant nous est né, un fils nous a été donné. On l'appellera Père éternel, Dieu tout-puissant, Prince de la paix. C'était une promesse dans l'Ancien Testament. Tala et la kawana et kokisami dans le Nouveau Testament. Dans le Nouveau Testament, kokisami dans nani? Dans Jésus. C'est lui, l'enfant qui était né. C'est lui, le fils qui nous a été donné. Parce que celui qui n'a pas le fils n'a pas la vie. Celui qui n'a pas le père n'a pas le fils. Wana eza enseignement ya Biblia. Donc en dehors de ça, lobi ko ezate. Donc so to comprendre bien. Bato nyonso bazo sambela, bato nyonso yo baza na ba prophète na bango, ba prophète wana nyonso baza zéro. Prophète ya bien ezaka kato bonzambe ya malamu ezaka ka Jésus. Voilà. Sans embâche, sans honte, sans tergiverser. Voilà, sikoyo Jésus oyo azali Nzambe. Mais ndenge nini Satan azwaki force pena azwi pena kangi ye Nzambe bakangi ye bake baki na kuhusu babomi pena ye. Akomi pena problème fois là nanu na tombe premier jour, alali deuxième jour, troisième jour. Des fois c'est quoi mais ndenge nini do c'est que quelque part Satan le qui est na force. Très bien mon frère, tu es vraiment intelligent. Oyo lobi nanga wana Biblia sakulaki kala que
Nzambe akoya na nzoto na Ésaïe 45 et ça dit que Dieu viendra et quand il va venir il va faire des miracles et des prodiges. Mais Dieu est esprit. Bible nous dit que Dieu est esprit. Na Jean 4 23-24. Zambe aza molimu. En tant que molimu, moyen qui te boye dans nzoto, moyen asala musala na batu boye, eza passe parce qu'il est esprit. Mais a préféré kolongwa na lolenge na esprit pour azwanzo nzoto. Nzoto ngo yango wana nde omoni ange Gabriel akiti pa Marie apese na peso mbote Marie. Salut Marie. Salut Marie. Alors je vous salue Marie pleine de grâce. Alors ne bongoté. Oh prière ba on l'accès na ba église wana. Yangoté. Hier apese mbote que je te salue Marie. Toi qui as trouvé grâce devant Dieu. Donc Marie a trouvé grâce devant Dieu. Akamwa elobeli wana. Eh bien ngai yo pesa boye nini? Avec non comme te na tindami na Nzambe. Ange Gabriel na tindami na Nzambe okobota mwana mobali. Marie akamwa lobi na kobota lolenge kani ngai moto na yebi mibali te. Or azaka fiancé na Joseph. Pendant ya fiancé Joseph ayebaka nzoto na ete. Contraire à ba fiancé tout le monde a mikolo lelo. Mais Joseph pendant qu'azaki fiancé ayebaka nzoto ya Marie te. Et témoignage de Marie est puissant. Bien qu'aza fiancé, alobi ke na kobota lolenge kani ngai moto na yebi mibali te. Angelo ayebi que puissance yanguya mulimo santo et cause lata yo mwana okobota bakobenga ye Seigneur le fils du Très-Haut. Maria alobi esalemela ngai ndenge oyebisi ngai oh ngai servante na Nzambe banda mukolongo semi ekotaka ya Marie semence ya liloba ezali te ke po angelo moto aye koyebise maloba wana nde deuxième côté qui était et sakolamaki déjà dans l'Ancien Testament na ba sakolina ye ba sakolaki ke elenge mwasi oya moseka akobota da wana ezali na Ésaïe 7:14 elenge mwasi akobota bato base kozela elenge mwasi oyebi mibali te akobota vierge ezali ni wana Ésaïe sakola za prophète solo accueilli et kokokisama 400 ans après. Donc Nzambe pas 400 ans, Mboule Belé, 800 ans, quelque chose comme ça après. Non, mais Nzambe de Moutou a sakoli na monoko prophète. Prophète ezaka pona Israël te. Prophète ezaka pona mukili mobima. Donc place on tomega ko comprendre bien. Prophète aza pona mukili mobima. Menga likambo na ngezalaki malgré ko sakola wana nyonso. Mais dis-moi diable a vu Fox pena kangi Jésus a bétié fimbo a tcheye na croix a cotissié 3 jours à pour la moka. Donc place nazo loba donc que diable aza na force non yango ndenge na koma nazo koma wana nde Jésus a botami mwana akoli lokola bana nyonso ti akokisi 30 ans nde abani ministère na ye selon nombre 30. Donc, la 30 ans, avani déjà ministère. Mais Satan a ce que le colaza esprit a moni moutou a yepote a dérangé ye. Azeki kumekaye. Satan a zeki kumekaye. Azeki kolinga koyeba. Ye ou bien yete. Mais a messe a mekiye. A tombole likolo. Abi Bible comme mi boy. Po yebi ke mono yepo na Biblia. Bible comme mi boy. Soko zali mwana na Nzambe balusa mabanga oyo ekoma bilei. Jésus azongi selié ke okoku kosa komeka Nzambe te. Ameki lisusu atombo oh Bible comme mi ke ba angelo bakokita bakomema yo. So maloba o Satan bana koloba ke ekoma mi boy ekoma maka na Bible oyo. Comment que azozwa kaka na Bible oyo place nini o bakoma ke ceux qui Jésus a quoi ba angelo ba roya royamba parce que imagine na monoko Satan non
ke ekomama ke soki okomi bwaki ba angelu bakoya koyamba yo siko place nini oyo ekomama ke mwana moto soki amibwaki ba angelu bakoya kozwa ye eza na psaume eza na psaume ponga azolanda na ngaka maloba ya Satan Satan mutu abana loba eza na livre ya psaume tokoluka yango wana kopesa mais en attendant c'est là sûr que eza na mokanda ya psaume 90 donc ekomama siko na sens ke mwana moto akomibwaka ba angelu bakoya koyamba ye ekomami ke ye Satan azwi maloba wana alobi na ye ke ekomami boye soki omeki kokoya ba angelo bakozwa yo azwi ye atie likolo maintenant Jésus Christ lokola azalaka nzambe kati na nzoto akoki kotosa Satana te akoki kotosa ye te ye mpe azongisela ke ekomami ye te okoki komeka nzambe te akimi mbango. Donc si je comprends bien ezali nayebi te babande koswana ou bien babande solola dans le silence azoya na maloba Satana akoya na liloba na nzambe nete lelo eza boye ebele na bato Satana nde eza sukuma bango mais bazoyeba te ke Satana azokutilize bango oyebi Satana ayebi mpe biblia mais kasi aza na révélation nango te. mais siko place oyo ezopose mwa moke problème pa Mark Chimanga ntango Satana azoloba maloba oyo alobi ke ekomama boye donc soki ekomama siki ekosalemela modele wana po ya Yesu ekomama ke mwana moko akoya aye na forme wana bakobenge Messi tutututututu mwasi moseka kozwa zemi omonde ke ekomami ekokisami mais ntango oyo mpe Satana azoloba ke ekomama ke soki omibwaki bakoyamba yo mais fallait ezala exécuté parce que ekomama nango non lokola nde Satana azokuutilize maloba wana moyen nzambe atosa ye eza te tala par exemple ebisike soki oza mwana na nzambe balusa mabanga oyo ekoma mapa olia Jésus Christ atosaki ye te bien miyebeke eza mwana na nzambe awelelaki te kopesa réponse ngai naza mwana na nzambe ozoloba na nga bongo ye aza lokola bato te ayebisi ye ke attention komeka te akoki kotosa ye te soki tokoki kozongela passage ya biblia wana omona komeka mwana ndenge esalamaki totanga tozali wana mpona koyeba po bato na biso oyo baolanda biso soki topesi bango likambo yango te kozala na batelefone tokokóma na baproblème makasi ekóma pourkui botangaki te liparole wana eza te na bible nga siko nalingi parole wana koba ezali tomeka nanu kotangake Satan ayebaki deja ke ekokokisama bakobwaka mwana moto akomibwaka mpe baange bakoya koyamba ye mais ye nde moto alobi na ebongo mpo Satana akokoloba liloba abongoli yango ndenge mosusu moke akopesa yango mobimba te pamba te komata Jésus amataki likolo amataki na baange ozomona na psaume 47 balobami ke komata amataki na baange ozomona na Nouveau Testament na 1 Thessaloniciens 14 Bible elobi ke nakoya na ye mpe à la voix de l'archange un cri de commandement et au son de la trompette il descendra du ciel ntango ya kozwa mpona ozwa biso akokita na lola azala na mapata boye donc chaque fois Dieu est accompagné avec ses anges. Maintenant le problème oyo ezotungisa mwa moke ntango Satan réussir kobomba ye pendant 3 jours a réussir kobomba ye na kunda pendant 3 jours est-ce que monte que pendant ce temps là Satan déjà soki toko applaudir ye aza na force ekomami lisusu ete akokufa akosala 3 jours le 3e jour akosekwa ekomami na bible bongo voilà comme ekomama wana tokepe kaka na ngambo oyo ndenge ekomama akufi parce que en principe Jésus akufelaki nini oyo etindaki ke akufa. Mon frère, que Dieu te bénisse. Une très bonne question. Biti ya Jésus kukufa ndio oyokaka balobaka sango malamu. La bonne nouvelle. Po biso tozalaki batoyo tokokupusa na pembeni na Nzambe te. Biso tozalaki ba étranger. Ba sumuki.
Moutou, par nature, est mauvais. Le cœur de l'homme est mauvais. Tala Jésus, avant de conclure l'alliance Nabiso, Jésus avant de conclure l'alliance Nabiso, la kisaki nini ezana kati ya mutu. Na motema ya mutu, ekobo, na motema mutu, motema lukunya, na motema mutu, motema lukundu, na motema mutu, koyinana, na motema mutu, muyibi, lukuta, koswana. Donc, motema mutu tonda makambo mabe. Alors Jésus a talisaki biloko oyo batu bazana yango. Tala nano tapenza masalake mokili asepelaka te. Tala bato liboso ba umelaka ba Adam bazo kumela ba osala ba 800 ans 900 ans quelque. Ba 300 ans quelque. Mais pona nini Zambe ayi kumona ke moto akukumela lisusu la mokili te pona kusala même ta 120 ans. Po motema na ye ezali na makanisi ya mabe koleka. Alors voilà. Zambe asepelaka te. Nende yango lokolo ba oya Nzambe akufela bango. Lokolo ba oya Nzambe azalaki pona bango aye pota asopa makila. Makila nde elembo pona kufuta nyongo pona kozongisa biso na esika tozalaka na plan na Nzambe na nyongo tozalaki nango na nani nyongo c'est-à-dire biso tozalaki ba oya Nzambe tant Nzambe asalaki biso tozalaki ba oya ye Satana ayena lukuta ameki Adam ya yambo comprendre mon frère très bien le premier Adam c'est celui oyo Nzambe asalaka tant Nzambe asalaki Adam sima. La Genèse 2:7, c'est la moisi. Mais moisi sikoyo, Adam a Nzamba salaki na tanga alalisi Adam pongi, ayeko bimisa moisi na mopanzi na ye. Tanga bimisa moisi na mopanzi na ye, Adam a sepelaki na kumona moisi. Mais na Genèse 3, Satan, Lucifer, nyoka ya kalakala, esprit mabe, ayeko kosa moisi. Nzambe ayebisaki Adam ke biloko nyonso tu bakokolia mais kolia mbuma oyo eza na kati na elanga te komeka kolia ngo te mokolo kolia ngo okokufa. Adam pe ntango bapesi mwasi na Nzambe ayebisi pe mwasi bongo tala biloko tosepela nango mais oyo tolia te mais mabe ekokota ndenge nini Satan aye epai na mwasi. Satan aza molimo te azoku utiliser nyoka nyoka oyo bato baliko kondima na bango te etali bango mais c'est ce que dit la Bible il parlait parce que nyoka toza na lelo azoku siffler jamais azoloba maintenant nyoka wana azaki koloba akaya kutani na mwasi na Genèse 3 atuni mwasi Nzamba ayebisi bino nini mwasi azongisele ke Nzamba ayebisi tokokolia bambomo nyonso tu mais oya akati tokokolia te meka baloba keze kobo eza yango mboba te mais basalaka wana pona komeka okosite baloba na kati ya Bible baloba kobo mais pona bana pe bakotanga po eza na mobe ezaki kobo okosite Nzambe ndenga azalaki wana na sawa bato bazalaki te na moma wana fale bapesa nini oyo dot pana po bazeka bango mibale bapesa dot pana pour les lots ils permettre biso ko sangana mwasi na mobali faut bopesa mbongo ya dot mais tango Nzambe yende muto yaki na mwasi apesi Adam mwana muto aki na mwasi soko tangi na Genèse okomona ke azui mwasi apesi Adam sepelaki alibiki na mbalo namoni misu na misu na ngai mukuwa na mikuwa na ngai na mbalo na sepeli peza na komona eboyo asepelaka nde nyoka azalaki kotambola lokola mutu pamba te nyoka azalaki kunguluma ndenge azonguluma boyi te nyoka azalaki kotambola po ntango Nzambe ayekolakele mabe nde moni asongi ndenge azotambola moyi ndenge moni azongulaswana mpe bato batelemela yango balobaki nyoka akobanolia putulu ese nyoka aliaka putulu nyoka aliaka poussière ti lelo po mutu na ye ezala kaka boyi. Donc c'est ce que dit la Bible mon frère. Tala lisolo wana ndenge za ava. Voilà. Dans Genèse 3. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux sauvages que le Seigneur avait fait. Il demanda à la femme: et c'est vrai que Dieu vous a dit, vous ne devez manger aucun fruit du jardin? Ye aye kutuna mutuna. Pona nini atia tembe na moi?
na mwasi po nzambe nde moto alobaki yango pourquoi ozorepeta ngo lisusu eseke olingi opengisanga makanisi esprit na ye yango wana ti lelo mpe aza bongo donc aza boyi. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux sauvages que le Seigneur avait fait. Il demanda à la femme, et c'est vrai que Dieu vous a dit. Et c'est vrai que Dieu vous a dit. Donc il voulait semer des doutes. Quand il dit, et c'est vrai, Dieu vous a dit. Mais maintenant la parole wana, d'abord le barake. Nyoka lobi na bango ke soki bolembo mawana bokoma mayele lokola nzambe bokoba babela malamu to pe malamu est-ce que akosaka te mokasi siko mabe wapi mutu so ayebi mabela malamu be wapi mais il fallait batosa nzambe batosaki nzambe te mais siko yoka likambo esengo nini litoma nini ezali ya koyeba mabena malamu ke babengani yo na jardin d'éden et baplace bachérubin et baluka po azwa accepte ya kokota na jardin. C'est ça l'erreur. C'est ce qui est fatal, mon frère. Donc, et c'est moi kolia. Au moins la même na mukilo. Au moins bana mikaba nga osala kindumba. C'est quoi que yizemi o akeno longa. Zomola. Bango basaka ndimuko. Zoko yizemi okeno longa. Mais oluka ki yango. Yango no wona batata malama ko benga mwana mwasi wana na mwana naye. Bofanda. Okumona mwana mobali na ko nyoka. Mais nan kuku zoluka. Mais na poisa ba poni moko vivre ensemble. Mais ce que moni mutu azo salene musala na ye azuka sanza azamwa limeya na ye aluki mwana mwasi akubata mate donc ngongana ya kubala ekoki donc omoni voilà skoyo tozongana no papa Marc Chimanga na bato ba uti zo biso na katikati bayeba ete toyambaki papa na biso frère Marc Chimanga yazali mutu ya église du Seigneur Jésus-Christ bamsu babenga bango bato ya parole bato parole voilà place oyo ezo pesa biso mwa kokoso mukie tolobi ete Yesu akufelaki biloko nyonso otangaki eko bomoyibi nini biloko wana nyonso Yesu akufelaki yango botango akufeli yango eske afuti niongo nde tolobaka sko lelo oyo biloko ya akufelaki esili ou bien et se multiplier encore de plus? Une très bonne question mon frère. Au PC l'erreur au PC non combo na tête. Mais c'est nani tonton Mwinga. Tonton Mwinga. Voilà. Ça ce sont des bonnes questions. Tonton Mwinga, Bible lobi que totanga na Romains 3. Romains 3 et lobi makambo wana. Romains 3. Bandeko na biso bolanda mission tozosala ngo menace ya mbula mais lokola tolingaka bino toza basali donc bana misala na bino yango bomona ke na se ya mbula boye mais tozo continuer ko tourner émission na biso po bino bato bomesala ko pesa biso confiance bozala toujours servi bozala servi yango tokei na papa na biso Marc Chimanga. Moi maintenant c'est Romains 3 21 jusqu'à 23. Moi maintenant Dieu mais maintenant Dieu nous a montré comment il nous rend juste devant lui. Dieu nous a montré comment il nous rend juste devant lui. Comment est-ce que nous pouvons, nous, les mauvais, les menteurs, les voleurs, les adultères, les koulouna, tous les noms possibles mauvais, nous, comment est-ce que devant Dieu nous pouvons être justes? C'est par la foi en Jésus-Christ que nous sommes justifiés. C'est-à-dire, devant Dieu, on n'a jamais commis un péché que les autres voient. Mais devant Dieu, pour un véritable croyant qui a cru réellement à la pure parole de Dieu, est justifié. C'est-à-dire, aux yeux de Dieu, il n'a jamais commis un péché. Comme l'Écriture dit, heureux l'homme pour qui Dieu n'impute point ses iniquités. Do yango soki tomoni lelo yo na mangomba na biso bato bazosala na bango bikobo bazoyiba na bango bazosala nyonso po bayebi ke na nzela ya Yesu eloko wana nzamba otangele yango te. Non, parce que quand tu es déjà en Christ, tu es déjà une nouvelle créature. Osez sous ne ekela moana te. Osez sous ekela moana te, on commet déjà une nouvelle créature. Parce que quand on est en Christ, mon frère, parce que en tout cas bandeko tokozala obligé au kata émission
mbula bandi bandeko tomonani mikolo ezali koya donc mbula moto ekati biso émission ekozala bien poser ba question ekozala bien pesa biso ba suggestion na bino vraiment tokozala wana po mbula ekati biso toza na choix te botikala malamu tokutani mikolo mizali koya merci mingi merci malgré émission esili malamu te mbula ekati biso mais papa Marc Chimanga ekozala bien tokobandela esika oyo tosukaki voilà merci beaucoup. La vidéo, vas-y, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16. J'étais à Mila, Bazako, Kadesa, Kokola, toujours imité, mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage deuil,